Pasiye mawa Oloba ukende nasi ya pasiye mawa Oloba ukima Kongo pasiye mawa Ozonga na mboka pasiye mawa Okilie chope pasiye mawa Anya kobondela miso pasiye mawa Anya kolongisa miso pasiye mawa Elikana nzambe na lola pasiye mawa Via bato comme lokola na tamba Sodome na Gomorrhe. Mawana mitema eza lisusu te. Posa ya nzambe esili bato na mitema. Soki moto amoni bato bazobondela koseka bango bakotiola bango afingi bango. Ndeko tobondela te tosala nini. Yo ke banzela na yo biso toke losango mabe eza wapi. Mais kombatelama eza na maboko ya nzambe. Laissez merci. Laissez merci. Ah, Kolo. Bamola yende konaga. Même na yo ye mutu asimba yango. Kosala lolendo te. Alors ici deux ou trois se réunissent à mon nom. Je suis au milieu d'eux. Gloire au Seigneur. Oh Père. Bambola mama bateli nanga. Oya simba mo inanga seyo. Naza reconnaissant papa mabota ebele. Soki yote na mosusu. Bambola ma le roi des rois. Batela na biso na maboko na yo. Biso to ndimito za reconnaissant na tombe ya lelo. Yo mo bateli na biso. Baseleki. Natali kambonanga Ndela mboka nanga le roi Yakayolongi sanga Asiaye Baseleki mawe Kolela ileki mawe Nada yepso kesi bozo ketete Nde zamalamu Nada yepso ke mobale oleki Kobo keni na eti na suba Secret eza nzambe de konanga Tika fina yo na maboko na ye Basela na yo na maboko na ye Libala na yo na maboko na ye Ya batela yo Kobeta tolo Soki ozotambola na nzambe te kobeta tolo te de konanga Komakambo ekomela yo Ekolekela yo Bao bako salo mabe Ba oyo kuto satana gite Oh Père Alléluia Gloire Oh la vie passée mawaye Oh Congo passée mawaye Oh la vie passée mawaye Oh la vie passée mawaye La vie passée mawaye Oh Congo passée mawaye Il est vivant. Il est parmi nous. Voilà. Merci notre Père. Voilà Jésus. Passez l'équipe, passez mawa. Passez l'équipe, passez mawa. Mignon l'équipe, passez mawa. Kochola l'équipe, passez mawa. Battez la Virginie, passez mawa. Ondela Nina, passez mawa. Ondela Mama Rite, passez mawa. Katalika moya ime pasiye Undela Chile pasiye
Bundela Rachidi Passie Mawa. Okende Roba Passie Mawa. Ozonga Afrika Passie Mawa. Kolo Bundela Bana Passie Mawa. Bundela Joaquim Passie Mawa. Bundela Libi Passie Mawa. Bundela Piété Passie Mawa. Bundela Kitoko Passie Mawa. Bundela Souza Passie Mawa. Loki Savana Passie Mawa. Bundela Papa Alpha Passie. Maman Thérèse Passie Mawa. Bundela Denise Passie Mawa. Bundela Priska Passie Mawa. Bundela Bana Passie. Oh, Kola Bundela Yobitumba. Kola Bundela Bana Vengeance. Mama Charlotte. Kola Bundela Ye. Abundela Keren. Na Joël. Na Christine. Abundela famille est cool. Abondela ma soeur Angélique. Abondela yo. Apangusa yo mai na miso. Mwana nyonso ya banda. Amona loboko na yo. Loboko na mika. Oh. Oui. Abondela papa Michel. Bundela Bana Passie Mawa. Tongisa Bana Passie Mawa. Angola Bana Passie Mawa. Anabatola Passie Mawa. Oh, bonanini la vie Passie Mawa. Bonanini Congo Passie Mawa. Bonanini Iwa Passie Mawa. Kola Bundela yo Mama Jackie. Gloire au Seigneur. Abondela mon frère. Koloba Bundela Kaye. Ah. Soki bato bazo swana. Omona bato bakengo tonda po batala. Soki bayoki ke bazo komisa Nzambe etali bato te. Soki moto abeli akomi na suka akomo lukelo mina Nzambe. Mawa na mokili. Mawa. Soki eloko epoli tala bantinzi bakengo tonda. Soki eloko eza malamu te ezali bato te. Mutu malamu bakoboma ye, bakoboya ye, bakorepuse ye. Mutu mabe te bakoyamba ye. Oh Kolo, merci. Merci le roi des rois. Merci le Seigneur des seigneurs. Merci les bons bergers. Merci les pères des orphelins. À tous les orphelins, de père et de mère. Vous en avez tata moko. Vous avez la capoléga baboti na biso. Esprit Saint grand créateur. Abattez la yo. Eza kitoko na yo tende kosala ke baba la yo. Okoza la kitoko lozana ba femme de nuit. Bazo pekisa yo libala. Zamende mutu asalaka. Como ya mutu ekambola meke de liboso. Olinga kanzambe te pona nini de konaka. Asala yo ni. Maboko zana ngo yende apesa yo andebisa yo. Oyebi esika maboko na yuta. Miso wana ye mutu apesa yo. Pesa ka ye merci. Atan zela zelo zotambola lo bana nzambe merci. Kona makolo pesa nga na zotambola nango. Oh Père, Akumi Samaka, Esaka merci. Ce qui nous a fait son terrain, mais qu'est-ce que nous avons à cause de la moloki ya fina yo.
Gloire. Mokili molunge pasi mawa mokili yidi pasi mawa mokili chauffé pasi mawa mokili kotonga pasi mawa oh mona nini la vie pasi mawa mona nini Congo pasi mawa mona nini liwa pasi mawa Tongo etani makambo ebandi. Tongo etani makambo pe ebandi. Oyebi te nini bokomela yo lelo. Bondela kaliye. Biso to bondela kala biso ye. Tokume sakaye. Tongo etani makambo ebandi. Mususu alamoki azokende zando. Azoke kuta na makambo na zan. Tongo ezali makambo be bandi. Yako soki obondeli abebandi na ba problème ya tongo. Zambe ya vengeance abobundela yo. Akovange yo. Po tongo ezali makambo ebandi. Oyo kana ki komona te komona yango lelo. Sambela ye. Abatela yo. Abatela veni ndako na bino. Ezana bandako mosusu kozika moto lelo me basatana ki na ngote. Bondela nkolo ya épargne bino. Tika mokolo na yo na maboko na ye. Tika bina yo na maboko na ye ndeko na ngai. Via mboka oyo na maboko na ye. Ye abatela biso. Gloire au Seigneur. Oh liwa pasiye mawaye. Oh liwa pasiye mawaye. Yaya kei pasiye mawaye. Papa kei pasiye mawaye. Nanya kobokola bana pasiye mawaye. Tala mama kei pasiye mawaye. Tala papa kei pasiye mawaye. Anya kobokola bana pasiye mawaye. Kolo amakola yonde konangai. Gloire au Seigneur. Gloire à Dieu. Gloire. Merci. Il est vivant. Gloire à Jésus. Donc, Monsieur, merci pour tout le monde. Los Angeles, Zamara, Mosugi Akoka, Motelemayo. Monsieur, merci pour la paix, Mayan Félé, Nato Manelo. Merci, merci, Nekolaka. Merci, Lébiso Bola. Le bas Monisi Bisoto Monalelo. Wana Tozaraki Akolala. Makina Blava Kufi. Tueba Kite Mayamarika Kina Katina Sena Pongi na Bozido. Olimo na yele kolula biso asali ete tombwetana. Olimo mosato ala biso. Yango te kopeso merci na tongo na lelo. Nani akola musabiso lokola yo. Nani akotambuza biso lokola yo. Nani akobatela biso lokola yo. Nani akobatela ngai lokola yo. Nani akokosala bolamu lokola yo. Topeso merci na tongo na lelo. Tuekokubisa yo. Tuekoloba ete ozamara. Tuekoloba ete mosusu lokola yo valide. Kubisama. Netolama. Sancholama. Mokota kokani na yo. Mokota salaka lokola yo. Mokota yanolaka lokola yo. Merci. Zambela makoki. Mopesi na pema ya ufele. Mona musibiso na kogi ufele. Mopesi biso makasi ufele. Mota musibiso ufele. Merci Kolo. Merci pour la bolamu na yo. Zango mususu lokola yo azalite.
nzambe mosusu lokola yo akozala te, nzambe mosusu lokola yo amonani te, nzambe mosusu lokola yo toyebi ye te, obele yo nde mokele likolo na se, yo oyo benga biso bana na yo, yo oyo pona biso na elanga na yo, yo oyo otablir biso, yo opesi biso pouvoir ya kosala mosala na yo, yango ntongo na lelo toyekotonda yo, toyekoloba etosambana papa malamu lokola yo tomona nano te, papa kolinga biso lokola yo tomona nano te, papa wayokaka biso lokola yo tomona nano te, papa ndimaka biso quelque soit bere lokola yo nano tomona te, ntango toyaka epai na yo lolenge biso tozali oyambaka biso, maboko na yo ezalaka ya kofungwama o nzambo yo nzamba monene monene alinga biso na banda mabuma bamama nzambo oyo asalelaka biso bola ntango nyonso toyaka epai na ye andimaka biso ayambaka biso afongolelaka biso apesaka biso apangusaka pinzoli o topesi yo merci, topesi yo merci, ozo merite ozwa baremerciement oyo euti epai na biso, oyo euti na mabota na biso, oyo euti na bafamille na biso, oyo euti na bakongole, oyo euti na bana ya vengeance, oyo euti na basali ya vengeance, ozo merite yango na ntongo na lelo mutu akopekisa biso po topesa yo merci aza te akozala te bakotikala komonana te wete yo ozosala wete yo ozokokisa wete yo ozopesa kumama na yo ntongo na lelo oza malamu mpona biso, oza malamu mpona mabota na biso, oza malamu mpona mboka Kongo, oza malamu mpona bakongole tokumisi yo. Merci. Ndeko na ngai nini tokosenga ye soki kopesa ye merci te. Amen. Biloko toza nango lelo est-ce que tosenga ye? Est-ce que tosala intercession po tozwa mabeli? Est-ce que tosala intercession po ozwa pema? Est-ce que tosala intercession po otambola ozwa makolo? Nzambe abongi topesaka ye merci. Amen. Tozokende kopambola ye koloba na ye merci. Secret ya pongi ye moto ayebi. Tango moto alalaka pongi alamoki ezala na makasi na ye te. Kozala lolendo te ndeko na ngai po olalaka mikolo nyonso olamokaka. Mokolo mosusu moto akolala libele akii. Pe ntango tozoloba awa eza na bisika oyo bato baza na kolela ndeko na bango abeli te, alali kaka na se ya pongi akei bitumba ekomeli akei. Tokozala reconnaissant oyo tozali eza bolingo ya Nzambe, eza misala ya Nzambe. Ndeko na ngai vandaka okanisa vi na yo soki makolo totambolaka babando pesa biso na leta tosombaka ngo na leta mbele bato boni bazangi makolo. Soki ozwika problème ya pema oke na hôpital okoyoka facture ya oxygène no bakotiela yo, mais nkolo atikela biso pema na ye ya ofele butu moi tozokita nango bato bazosakana nango tokopesa ye merci. Tangela ye malamu na ye loba na ye soki nazo se déplacer nazo kende eza na makasi na yo, soki nazo mona eza na bolingo na yo, soki nazo yoka, soki nasimbaka eloko nkolo eza pona yo. Bien aimé, kutana na baveugle ayebiso ba difficulté ya sana, kutana na blessé de gueule o masase kata ye maboko ayebisa yo ba difficulté ya sana, kutana na moto oyo asali accident makolo yango mibale bukani bakati ayebisa yo ba difficulté ya sana. De tout ton cœur ozopesa ye merci. Pesa ye merci po abateli yo, po abateli bota na yo, po apesa ki yo pongi alamusi yo omoni lisusu moi. Pesa ye merci. To bandi ko pambola ye au nom de la Nzambe tondi yo ekozongisa makoki na ntongo na lelo epai na yo. Papa tika ete lokumu nkembo ezonga epai na yo po yo nde moto bongi nango. Nzambe te kotonda yo toyekolo
mana yo. Tuyekoloba internet la mana yo. Tuyekoloba intersancho la mana yo. Tuyekoloba na yo merci. Oto sana ngoyawe. Tosombi na mbongo te. Tosala kitemane te. Namo na sotala. Batu ya residezo. Basotangola. Basobenga biso babone. Facture moko. Soko sur retard. Afi de coupire ye. Lolenge moko te. Stella sobenga biso. Va abonner na ye. Mais facture moko. Retard ezali. Afi de coupire ye. Mais pas ina yota. Mukolo moko te. Uta na libumo ya mama. Kilo mota manangai. Aswana na afi de coupire te. Ya souffle de vie. Mukolo na mukolo. Quel que soit maladie, quel que soit problème, wakorda kayango gratuitement ça. Tika la personne merci, tika la personne merci. Ça va l'église de son abola, ça va l'église Israël la bola, ça va l'équipe à Bokumese la bola, ça va l'équipe à député la bola, ça va l'équipe à ministre la bola, ça va l'équipe à président de la République la bola. La personne merci, la personne merci. Pour que manangai, ce que ça qui la Bokumese, de l'eau dans la bouquité. Fema nangai, soke zalaki na papa chef de famille ya papa nangai, belelo na lamukite. Fema nangai, soke zalaki na chef de famille ya mama nangai, belelo na lamukite. Mais yo sala mystère caché et loko wana, eza domaine réservé. Ya yo moko, ete pema, e pesa mela kabiso, e fai na yo. Ya bote kokomisa yo, ya bote koneto na yo. Yo kande konangai. Mutu nyonso mokili okoki kokangama na ye akosuka. Mutu nyonso kochela motema akosuka. Mutu nyonso koki kokangama na ye akosala nini akosuka. Okozwa bato makasi otambolaka na bango bakosuka. Okozwa bavoka bakota makambo na yo fin de compte bakosuka. Okozwa ba militaire botambolaka bakosuka. Kaka mkolo nzambe na bomoyo nde asuka kate. Mutu nyonso koki kozwa lokola secours na yo akolemba. Amen. Akosala nini? Akolemba sauf nzambe alemba kate. 24 heures sur 24 miso na yeli kolona yo. Okota azana yo, obima azana yo. Mukolo mususu okoyoko bengi gana. Oyete pona nini? Ayepse na beli. Gripe beti ngai. Mokolo moko te kolo alemba. Soki kolo alembi ko batela biso sili mokili suki. Okopesa ye merci parce que azali ami fidèle. Un père fidèle. Papa kobota bana boyi asundoli. Asundoleli mwasi. Akimi ba responsabilité. Akoya kozonga kwa soki bana wana bakoli babongi. Papa yeko bima. Ba mama ba yeko bima. Mwana na biso me basundola kiye. Me nkolo asundola ka moto te. Atako ba fazer ye ya moto abate la kabango. Okolo bane merci mobati. Merci ami fidèle. Zela nyonso na zwaka ozala kananga elongo. Na koti kabana na est, ngana ke na west, ozobatela ngana bana na ngai. Pema na ngai, yonde osala nini, osimba yango. Pesa ye merci en tant qu'un père fidèle. Bakozwa yo, bamemie na hôpital. Banguna no balandi na hôpital. Bakorompre médecin pour kufa. Babomi pe yo. Mais bako corrompre nzambe te po aboma yo. Jamais. C'est bon Dieu. Bako corrompre avocat na yo. Ya yo. Opesa ki pe ye mbo. Ba corrompre ye. Ba bangi siye. Abangi liwa. Azui mbongo. Mais bako corrompre nzambe te po ba faire échouer yo. Oko pambola ye koloba na ye merci. Parce que mon kolo moko ta kozwa corruption pour aller que ça banguna basala yo mabe to pambola ye to komisa yo donne kola ye wete kolo moko te kolo oyo koza la corrompi wete yawe banguna otikela banguna tela po basala biso mabe papa malamu lokola yo na tomona te papa bolingo lokola yo na tomona te sabo ya batela kabiso ezala na bututa motolani ezala tamu tozana tela na mituka ezala tamu tozana banda ezala tamu tozana misala ezala tamu tozana voyage présent
makasi na yo ezalaka na biso ntango biso tolali tobosani mpe yo obosanaka te ntango biso tonimbaka yo nimbaka te ntango biso tolalaka yo olalaka te akolobi ete oyo abatelaka Israel alalaka te animbaka te yawe topesi yo merci topesi yo merci papa malamu lokola yo nano tomona te papa bolingo lokola yo nano tomona te moto alingaka biso lokola yo aza te akozala te amonani te akotikala mpe kobotama te eza kaka nde yo bolingo ya solo eza kaka nde yo makasi na biso eza kaka nde yo mosungi ya kokam eza kaka nde yo moninga malamu eza kaka yo motambusi malamu eza kaka yo mobateli malamu nzambe azobatela biso na pembeni to na mosika nzambe azobatela biso na mutu to na moi nzambe azobatela biso ntango tozotambola na makolo nzambe azobatela biso ntango tomati na mituka ndeko soki omoni mokolo ya lelo parce que abundeli yo parce que akonfondre banguna nzela nyonso totambolaka bayini balandaka biso position nyonso ozwaka bayini balukaka yo ntongo ezotanela biso mpo azobundela biso zala reconnaissant loba na ye papa merci parce que ozobundela ngai bamingi bakanisaka ke nkolo akipaka makambo mboka oyo te nazoyebiso lelo akipaka yango ni tete lui mele mboka oyo eza te so ezaka mpona bapoliticien mele kongo eza te mele bozoluka esika kovanda loba na ye merci papa mpo okotaka likambo na ngai ya libota na ngai ya mboka na ngai okotaka na vie spirituelle vie physique na ngai obundelaka nga bitumba obundelaka mboka na nga bitumba pambola ye papa topeso merci na ntongo na lelo wete yo okotaka makambo na ngai wete yo okotaka makambo ya kongo kongo soki yo te nkolo mbele toyebi te lelo tolingaki tozala wapi toyebi te lelo eske tolingaki tosangana awa toyebi te lelo eske tokokaki kolamuka na bandako toyebi te lelo eske tokokaki tokopambola yo me nyonso wana eza bolingo na yo yo okotaka makambo na biso yo okotaka bavi spirituel na biso yo okotaka vi physique na biso yo nosalelaka biso oyo esengeli po ete biso tozala yango te kopambola yo yango te kotombola yo yango te koloba osamala yango te koloba kumama na yo yango te koloba moko te moko te moko te moko te soki ezalaki yo te toyebi te toyebi te date ya lelo tolingaki tolamuka ndenge nini toyebi te date ya lelo tolingaki tosala ndenge nini toyebi te date ya lelo maloba nini ekokaki kobima na minoko na biso toyebi te date ya lelo bisika nini tokokaki kozala toyebi te date ya lelo position moko ekokaki kozala ndenge nini mais à cause de ton amour infini que tu as envers nous Yahweh nde yango ntongo na lelo tolamuki po yo okotaka makambo ya mabota na biso okotaka makambo ya bandako na biso okotaka makambo ya bafami na biso okotaka makambo ya Kongo yango topamboli yo yango totomboli yo yango tonetoli yo yango tolobi ete kumama na yo na ntongo na lelo tekoloba na yo merci yoka zosala prière ya koyebisa ye l'Esprit Saint grand créateur Christ le maître de la grâce notre grâce ozoyebisa ye azala mokonzi ya bomoi na yo eza na bisika oyo enemi ake kovanda bisika wana nkolo avanda wana ntango tolobaka nani mokonzi ozongisi Yesu nani bokonzi ya bomoi na nga ozongisi nani mobateli ozongisi eyokisaka ténèbre soki maladi azalaki esika wana ye moko akokanga bisaka po ayoki yo kotatola ke mokonzi na nga Yesu mokonzi na nga Saint-Esprit nakoyebisa eloko moko soki moto aza na mwasi azotambola na ye na nzela ou bien mwasi mosusu makambo bazotambola bakuta na mwasi ya ndako basi oyo babandi bitumba
mobali oyo moto aza na centre soki bato bayeba tuni na kati ya basi mibale wapi mwasi na yo na miso ya bato oyo mosusu na bomoto azwi defete ata azalaki mwasi ya libala po mokolo makambo atémoigner na miso ya bato ke aboyi ye azwi oyo atako plus tard akoya kochange limbisa ngai po mais déjà na miso ya bato asali shwa na ye soki mpe bato baye kosangana mokolo après dot bafamille ya mwasi batuni mwasi eske olingi mobali oyo soki mwasi alobi kati te nalingi ye te libala esili koforce te ngaka yo te libala esali nini esili de même bisika nyonso oyo Satan avandaki na bomoi na yo soki na makolo soki na maboko bandoki bakendo vanda po banyokola okonfese olobi kobanda lelo Yesu Kristo oza mokonzi ya makolo na ngai yebake makolo na yo komi sous contrôle ya Kristo yo mokongo na ngai mokonzi na yo Saint-Esprit yebake kobanda mokolo wana mokongo na yo komi sous contrôle ya molimo mosantu yango makomi elobi oyo tokonfesaka yango ekomelaka biso esika mosu elobi oyo todutaka yango ekomelaka biso soki otatoli malamu ndeko malamu ekotela yo. C'est pourquoi la vengeance ne confesse pas les mal, ne doute point ma parole révélée à Kolo qu'on doutait à côté. Ce qui ont la victoire, croire que nous avons la victoire, journal le cause de la journée victoire, on va remporter victoire. Osa kotato la ete, Esprit Saint grand créateur, notre Saint-Esprit, notre Christ, azala mokonzi, nandako. Na nzela na yo, na makolo, na ban, na mobem, na ba projet, na avenir, na moment présent, na bitumba na yo, ye kakaza la mokonzi. Ezala ona lobite confesser. Tatola, kotisa ye partout, na famille, na clan, na santé, na projet, ne loko na yo nyos, yazala mokonzi. Soki batindi maladie, tant maladie akoya, akuta déjà ye mokonzi. Azonga ye bisabango ke kune sika butinda ke sika kovanda ezate. Baya kovanda ezate. Manda kotato la kono de la. Oh l'esprit grand créateur. Tatola. Oh tozo tatola lelo. Tozo tatola na tongo la lelo. Christ Jésus. Saint-Esprit. Yono samo kozi ya makolo na ta. Yono samo kozi ya makumu. Ya mboka oyo. Yono samo kozi ya bayele na nga. Oh koro. Oh esprit grand créateur. Le Saint-Esprit, l'Esprit supérieur, oh Yahweh, les grands lions du Congo, les saints lieux des prophètes, la santé, la la parole de vie, les grands lions des prophètes, santé la gagne, et si ma vie santé la gagne, et ça n'a pas beaucoup santé la gagne, et fille la gagne, n'a pas beaucoup d'ailleurs, fille à pas la gagne, n'a pas beaucoup d'ailleurs, pas que la sabana gagne, n'a pas beaucoup d'ailleurs, oh ça, oh tatoli, oh tatoli, Polimonasa, Yodo Swaka contrôle, Yataku la gagne, Yodo Swaka contrôle, Yaba projet la gagne, Yodo Swaka contrôle, Yodo Swaka contrôle, Yataku la gagne, Yodo Swaka contrôle, Ya santé la gagne, na quartier na fandi, Yodo Swaka contrôle, na lupangu na fandi, Yodo Swaka contrôle, na banzela na tanaka, Yodo Swaka contrôle, Yodo mokonzi na gagne, Yodo Swaka contrôle,
na plaisir na biso yo mokonzi na vie bana banda na bafoye ya bana banda esprit saint grand créateur yo mokonzi yo mokonzi yo mokonzi gloire au Seigneur ndeko ndima na banzela na yo ye mokonzi na bana na yo ye mokonzi bango bakorenie lisusu te oza kotatola koloba ete na bomoi na nga na libota na nga na mboka na nga maloba na bilaka ya tata mokonzi nzambe yango nde ekokisama maloba ya banguna te kokana ya bandoki ya politiki te bakisi na bango esimba na yo te esimba mboka na yo te kindoki ya famille esimba bana na yo te bilaka ba promesse ba parole puissante ya nkolo esakompli na vie na yo na libota na yo na mboka na yo nakola Mosungi na boka eko tatola na tongo na lelo ete pona boka kongo pomele kaka maloba na yo volonté na yo ne décision ya ba politicien oya maloba kinto ya ba politicien te maloba na bango te oyo bakoko bimisa mabe contre mboka oyo me oyo loba pona mboka maloba na melo yango nde kokokisama yango nde kosala bomoi na ngai oyo loba yango ekosalama na vie na ngai oyo loba yango ekosalama yango nde ekosalama na vanja oyo loba bapromese na yo yango nde eza kosakomple par promese loba la Bible le dit celui qui a fait la promesse est fidèle nzambe na lola oyo bapromese loba bilakeli mabe ya bato ya bote bilakeli mabe ya bakota ya bote bilakeli mabe ya bakota mboka ya bote bilakeli mabe ya bachef de quartier ya bote oyo nzambe oyo ya malamu loba oyo yebi loba tia formé le projet de BNP un nom de malheur pour moi un nom de malheur pour ce pays un nom de malheur pour les Congolais oh nzambe na lord oh nzambe na lord maloba ya mabe ya bakote ezali esika te maloba mabe ya basite maloba mabe ya basite ezali esika te oyo loba yango ebongo nzela nyonso bayini na yo bakozwa yo moko loba bakutana na nani Farao azwi nzela ya bana na nzambe akeyamba mere rouge mission na ye esili Goliath azwi nzela ya bana nzambe abandi kosakana bana nzambe aliko yamba libanga mwana vengeance bayini na yo bakutana na nani soki olobi bakutana na basete bakokutana nani na basete makolo ekotoboka bango mwana vengeance so olobi nzela na bango bazokende briskement bamarto ezobimela bango ezotuta na mitu ekosalema bongo soki olobi bafleve etandama bakutana na bafleve ndeko kotika enemi takutana na yo kotika te enemi ya mboka oyo areni asala succès te akutana na océan Atlantique akutana na volcan akutana na banzoi azui avion aza koya akutana na libanga ebimeli ye na mbalakata pa avion ténèbre panzani ba oyo nyonso balama azwi nzela akutana akende komodire bana Israel akutana na mwanja atelemeli soki olobi akutana na bepe ekosalema bongo so olobi akutana na moto ekosalema bongo so lobi moya bimela bango empêcher bango bakoleka te yo moko yeba nini okoloba pokutana banguna so lobi bafile tandama na banzela na bango bakanga na bafile ndenge mbisi ndeke akanga makana file yo so koloba berosion ebimela bango azaka vitesse na mutuka ne ya ténèbre sotoki akoti érosion yo pourvu que nzela nyonso benemi ya Congo benemi na yo ya bandiasi ya libota na yo bakozwa tikela bango ba armée oyo ekoempêche bango banda kotatola yango au nom de la parole nazotatola na tongo na lelo nzela nyonso oyo bayini bakoya bakoluka kobundisa ngai bakoluka kobundisa bana na ngai ikaaje na mopanga akutana na bango ezala oyo bazokanisa ke soki nalamoki nazokende koatake ste kaka ntango azokitisa makolo
ye bakutana na ye bakosokana abima libanga ya ndako na ye kaka na kotaka verdige bakoya bakalikali aluka nzela ya kokende avekema ebeta bango bakosana nzela balakisa bango na televizio ye tata monango abungi ndenge nini oyo nyonso kotelema mpona koloba kobongisa libota na lelo mitambo ekanga bango bakanga bana basinga balinga bana basinga bakanga bana bashere lelo oyo akoluka koluka malere na ngai koluka malere ya bana na ngai koluka sante na ngai natongo na lelo natongo na lelo natongo na lelo natongo na lelo akende kokota na se eza na arme misato ya makasi oyo toutilisaka na vengeance mpo na victoire na biso. Arme ya moto ya mai mpe ya mopepe. Nzela nyonso bayini ya Congo bakozwa bakuta na moto bakuta na mai bakuta na mopepe. Bayini ya Congo bazala na Amerique bazala na Chine bazala na Liban bazala na mboka nini na Afrika wa na Amerique na Asie. Bazo avion, bazo nzela ya mai, bazo nzela nini, bakuta na moto mai na mopepe. Barme misato oyo na vengeance etambola kalisanga. Bazo nzela océan, mopepe na moto na mai compliqué bango. Bazo nzela ya mabele, bakuta na moto mai mopepe. Bazo nzela ya molimo, to ya bomutu. Ndeko na ngai tikela bango maya kotokisa moto na mopepe e compliqué nzela nyonso bayini ya Congo bakozwa totatoli tatola nzela nyonso nzela nyonso oyo bayini bakokota oyo bakolinga kolanda oyo bakolinga kotala arme ya mopepe arme ya mai arme ya moto elanda bango elanda bango elanda bango eaplodi bango mayembela bango mopepe apeshe bango pusiere ekota bango na moto bamoto na bango ezinda bituka na bango moto epela bavio na bango ekueya mopepe panza yango mopepe ekingisa yango mopepe sekuyo yango moto bakrashe salama bakrashe salama bakrashe salama na bavio ya maliki na bavio ya bandoki na bavio ya mokata na bavio ya botelukidisme na bavio ya esitamodatene arme ya mai arme ya mopepe arme ya mai arme ya mai arme ya moto ekumba esikisa epanza edetruire bango soki bakotambola na moto arme ya moto eperepela moto etumba soki bakozwa bavion arme ya mopepe epanza bango. Loba amen. Amen. Loba amen. Amen. Alobi loba amen. Amen. Iye mutu apesa kabiso possibilité ya komona loboko na Nzambe. Amen eza kondima na biso. Amen eza confiance tozalaka nango epa na ye. Amen elingi loba ekokisama. Elingi koloba esalema makambo malamu ya kitoko. Loba amen. Amen. Bakisa amen. Amen. To bakisa lisos amen. Amen. To kundola lisos amen. Amen. To clôturer amen. Amen. To betela imaboko. Betela imaboko. Amen. Fande sekozali. Amen. Ba combattant na ba combattante na ba résistant ba guerrier yankolo kola pa mo la Bible na lobi kola pa mo la Bible. Amen. Bato boyoka ka babenga ba mercenaires. Pasteur Esther. Bato yoka babenga ba mercenaires. Bato yoka babenga ba terroriste.
À cause de la Yémonko, a bombardé avion, il y a 250 personnes. Amen. Batindie opération, mission, Maman Charlotte. Aza Yémonko. A côté de l'école Bakilia. Na 4 avions. Mais à Yé pour bombarder 250 personnes. Amen. Bola nanga likam na liko exalter biso na tongo lelo. Et même un plus na bomo ila yo. Oye bakiti. Exhortation na biso tongo lelo za motuna. Est-ce que ya solo oza mwana nza? Est-ce que ya solo oza congolais? Est-ce que ya solo oza africain? Est-ce que ya solo oza mwana mobali? Est-ce que ya solo oza mwana mwasi? Amen. Est-ce que ya solo oza sauveur? Est-ce qu'il y a solo aux défenseurs? Est-ce qu'il y a solo aux sauveurs? Est-ce qu'il y a solo aux défenseurs? Est-ce qu'il y a solo aux médecins? Amen. Est-ce qu'il y a solo aux députés? C'est la question. Est-ce qu'il y a solo dans le Congo aux président de la République? C'est la question. Est-ce qu'il y a solo aux ministres? Est-ce qu'il y a solo bozalina mapinga police armée? Est-ce qu'il y a solo bozana justice et moto? Amen. Exhortation nangeza partage na sima to bonde la pona bino to lakage bino go chabino loboko. To pambola yo bongote. Na toni bongote. To lakage bongote. Il faut que le boko malamu likolo ya mutu na yo. Et baksa yo les jours ya pour vivre sur la terre. Amen. Bana vengeance, Dieu est sur la terre na kati ya basali na ye. Soki okeko lukaye na mangengenge oko luke mingi pe omoni yete. Esika na ye ya liboso oya memon sa magana moki ezana katia ba voyer na ye. C'est Dieu esprit. Po baye na moki, baye na nzela basali na ye. Israël abano yoke kana sa. Oba koko na bino bazali na nza. Po baye Mose motina mi anzabe mutayile ba mosa. Nous sommes très importants. Loba amen. Amen. Na lobi nous sommes très importants. So kangami na musali na nzambe oya zana kisite obiki loba amen. Amen. Fona forsa ka bino ko loba amen ko bozaba na miki obokota na monde ko batela mape ya kobika pona yebi ke signifie amen. So kangami na musali na nzambe oya zali idolâtre te obiki obatela. Attaque nzoto na yeza na mwa ba faiblesse ya kosilika. Amen. Amen. Parce que ma commis et kaboli masumu na deux grands parties. Le péché qui mène à la mort et le péché qui ne tue pas. Le péché qui mène à la mort les âmes masumu même mon enfer. OK tout droit na li fait. Ma commis et lobi moto wana kende ko yebisa yete yayi. Atika nzela kindoki na bakisi wana. Et le péché qui ne mène pas à la mort, ma commis lobby, c'est comme on koyeb ça, c'est comme on rebond de la ponaille. Nous avons pas épargné. Amen. Nzela ya kopika eza nzela ya ko changer camp. Na verbe oyo ya repentance. Donc moto abikaka soki alongwe na camp ya mbindo akoti na camp ya kopetola. Nde moto ana zwi nzela ya kobika. Pozo nzela ya kopetolama, po yoka message ya kopetolama, il faut kangama na ba envoyés de Dieu. Il y a les envoyés de Dieu et les envoyés du diable. On n'est pas envoyé de Dieu parce que nous sommes comme Jésus. Amen. Amen. On est envoyé de Dieu parce que le monde spirituel de Dieu a poni yo. Et là quoi les bossons kola pona yo. A poni yo a bengi yo a pèse mission. Amen. Faut kola pona yo.
Ce qui a poni a tindi yo na terrain au rotatonite. Ato sali théologie. Théologie est organisation ya bat. To yo kana to sali école to pesa bat ma plomb pour to benga ba grand pasteur. Mais na terrain mo to za grand pasteur. Amen. La théologie va s'organiser, va s'aller à bilamba, ou va venir à sultan. Il y a couleur, il y a pembe, il y a couleur, il y a rouge, va s'aller à bâton, et continue à réveiller. Ce qui va passer, va bien général, évêque général. Ou on a, ba organisation, il y a bat. Être serviteur de Dieu, ils ont la ténité, ils ont l'état d'âme. L'état d'âme de votre pasteur, de ces serviteurs de Dieu, ils ont comment? Nanya tambu sakaye, nanya kambakaye. Amen. La nanga mala. Ce qui David a siliki, c'est pardonnable. Mais ce qui a que Congo m'a la bique quand il y a Philistin, à cause de la frappe, où il y a une yazwa mon âme. Les péchés qui mènent à la mort. Amen. Et ça n'a l'issue de pité à Kosal. Et bomi mbokate. Mais ça n'a l'issue de à côté mboka et koufi. Il y a une vengeance à y pour orienter les choses, orienter les gens. Tous les leaders, Moutounion Sato Momina Mboka, il faut beaucoup surveiller. Amen. Beaucoup de surveiller. Pour même la vie noter le péché national et international qui tue surtout dans des armées bas généraux, bas la politique, bas religieux, bas hommes élevés sur tous les plans, bas même la vie sur le péché international. Musiciens voyager, bisika kekuna a suicida. Péché international. Maladie internationale. Azu yango à côté nango Kinshasa. Aye comme là-bas. Richesse musicien me méribiso. Amen. Musicien voyager ake kokuta na mboka moko kuna bango bayembaka basi babina na ba sous-vêtements. Mibali ba pantalon ba latiti na genou ba caleçon libanda. Musicien azu libino un mauvais comportement a même libino sur le plan international a bomi mboka. Bobenge musicien wana o aza star monene. Star monene eza na succès. Star monene eza te po abeta ba mboka ebele. Star monene ezali na orientation. Cette musique ezo me mabiso voilà. Amen. Amen. Musique on ezo me mabiso wapi. Un grand homme de Dieu, ce n'est pas par rapport à la stade de martyrs. Il y a ma campagne, ceux qui organisent une conférence, 1 million de personnes, il y a un côté. Amen. Parce que manga ya kopola atira kape ya taba 1000 titi. 1000 titi. Et ce qui est zalaï que kozala na nzambe zali kozala na bato ebele, alors bato nyonso baza na bato ebele, fo baza na bato ya nzambe, batina ya nzambe. Or, Malchi est vendu lelo dans cette église. Il y a une sanga lelo. Ceux qui vont être évêque, pour passer c'était à Moulaïwa, pour un premier évêque, dans l'église de l'évêque, tu vois. C'était où on a dans l'église de l'évêque. Rôle de l'évêque. Sultan na Yohan, et vous pensez qu'à Bissoni. Amen. Est-ce que ça n'est pas même la mission? Rien. À côté de la bobette à maille à fleuve de Kaba. Nzete wanaka lolendo na molili oyeza nakati. Tango ozali sauveur. Est-ce que oza défenseur? Est-ce que oza médecin? Biso to benga ka médecin, mutu ake na campus asali médecine asilisi. Ba pese diplôme, asali 5 ans. Ba pese diplôme ya médecine. À côté de ce numéro, il y a ordre et un médecin. À prêter serment. À la tenir à Pembe, il y a 2 heures.
wana moto nyonso docteur mais ya solo aza docteur. Amen. Na tango azali na salle na ye ya consultation kuna makamni ya sala basi azoya kolongola bazeli oyo azoboma bato aza docteur makambo atangisaki na campus yango wana aza docteur te azali na un docteur assassin fo bobakisela ye kombo na ye. Amen. Est-ce que ya solo aza policier na bino? J'ai problème na Libanais, policier na yo, oyo benga kaya biso, abandonné yo pour soutenir Libanais parce que a besoin 1000 francs. Est-ce que ça policier? Est-ce que ça policier na bino? Ce qui te vend ici les kamne sika nango, on commande que bozina nous batouté. Nous marchons avec les animaux et non avec les hommes. Et d'ailleurs marcher avec les animaux c'est bien. Hein? Sauf autant qu'on a chez un berger. Ma sœur Jackie, ennemi à Yassimayo, chien berger au Salem. Aussi, on a un chien berger, défenseur et en colonaille, à côté de la Mopaya. À te laisser gagner bien. À côté de la chinois, pour chinois, on laisse bien. Aussi, on a un go. Donc, moi, à l'équipe, la sécurité, na biso. Ne moutuna nanga eskaza militaire na biso. Amen. Oh, mobile nangai. Ya sola za mobile na yo. Amen. Est-ce que ça mobile na yo? Et papa ya bana nanga. Est-ce que ça papa ya bana na yo? Est-ce que ça komi boma pona bana na yo? Est-ce que ça ko se sacrifier pona mwasi na yo? Mwasi nanga. Ya solo za mwasi na yo. Est-ce que ça ko se sacrifier pona mobile na yo? Bon, comprendre que Dozu n'a nous battu. Amen. Message na côté yango bande konanga ba résistant na ba combattant. Mon colonaza ko voyager ko sala tour Europe et Amérique. Pour na ko récupérer l'esprit ko fongola l'esprit pe ko yeba ba sala lit ba remporter victoire parce que lit bazo saliza na ko tourner à rond et sikamoko. Tant na ko kende ko fongola la bango nzela. Ba yeba. Quand on dit combattant, résistant, qu'est-ce que cela signifie? Amen. Et ça n'a pas cours spirituel. N'a pas cours scientifique. Au besoin qu'on a à l'université. Il faut avoir cours l'esprit à cours pour remporter victoire. Il faut avoir cours na esprit à cours. Amen. Juge à cour constitutionnel, a vu à cour il y a droit, mais a vu esprit il y a droité. Hein, papa Steve? Esprit il y a droit pour juger bien, c'est le Saint-Esprit. Pour ce qu'on va dire, juge l'iguel va mokati makam. Nandenge sengeli. Donc, tant qu'on va passer dans le dossier, on va pas na yo, oyo alongi, a sepeli. A comme il a confiance que ceux qui n'ont pas de problème, n'a pas de juge d'abisso. Oh, il a échoué, a yebi que n'a pas de sinon le juge va condamner un gars. Mais oh, il a kolonga te ma Suzanne longi. Alors, ma bé ko ba kesama, muto ko ba ko sala ma bé pour biso ndeko ba sa juge, ba yaya ba konzi, ba kokotela nga nde motuna. Est-ce que na Congo bozana ba konzi? Boye bisaka koma mo konzi moko bozana ina Congo. Soki asa mo konzi. Amen. Est-ce que na Congo vous avez bakon? Bozinamte. N'a pas chance à y sabino formation pour tous les bananes bakon. Mais je vous dis maman, tous les bakon c'était. Bozi, ce qui bozo akabakon, Congo koza la boyete. Ce qui bozo akabakon, pour souffrir boyete. Bozina bakon c'était. Amen. Mais mikoleza koya, tous les bananes. Dans le but tokozwa, tozozwa banani bakonzi. Po basali bosi bozu. Avant bozwa bato malamu. Ma sœur Irène, il faut d'abord les hommes de Dieu. Baya, pour préparer le terrain. Si ma bato malamu basala ni bakita.
Mais vous avez des gens mal formés, sans esprit. Mais vous avez la bataille à mon thème, qui va vous c'est la vie sans boca, va vous l'église. Avec quel esprit? Va vous sans boca dans l'esprit. Lorsque l'esprit éternel est longué dans le Saoul, Goliath a oublié tabango, Saoul était capable. Mais lorsque l'esprit de l'éternel est dans David, Goliath a dit, ah oui. Amen. C'est-à-dire que, attention à Kobenga Moto, mon président. Président de la République, attention. Quelle République? Bon, il y a deux républiques. Il y a aussi la République des aventuriers. Il y a aussi la République des escrocs, des assassins. Il y a théâtre, oui. Mais République, il y a l'État africain, tout ce n'a pas considéré. Amen. Tout ce n'a noté. Ce qui aussi va considérer. Mboka na bino ekokota na monde ya concurrence. Amen. Est-ce que vous allez envoyer des dieux? Est-ce que vous êtes libre? Un homme libre a dépendre de la montée. Amen. Un homme libre ne dépend de personne. Un état libre a dépendre de la montée. Yoko le bagay bongo tana za libre muta ko denga tete échange. Donc ça l'échange. N'est-ce pas? Un homme libre, donc ça l'échange. Parce que tel que je suis là, non servi Nzambe. Nazo sala musala na ye. Naza na tenter na réfléchir que na escroquer yo. Na koma na ndak, na koma na mutuka, na koma na lopam. Non. Mais je sais que na œuvre na sa ko sala un jour ko la ko pesa ka lopam. Un jour, qu'on a repéré un moyen de transport. Je suis libre. Amen. Mais un homme de Dieu que Dieu n'a pas envoyé, a Dieu matériel n'a mis son aïe. Vie n'a pas matériel. N'a pas la peine de coller à prophète ou à la salaki. Non. Là, il n'est pas libre. Amen. Est-ce que vous allez sauver? C'est-à-dire quoi? Nkolo apesa ba kombo. Nakati ya kombo eza na mosala ya moto. Mission. Babengi avocat défenseur. Oya zali ko kende ko plaider likambo ya moto. Selon mibeko et pas ya bazuzi. Pour le kola moto na yebi mibeko te, hier ko landela ngo selon mibeko. Soki avocat oyo client na ye azali pauvre, adversaire na ye azana mbongo ebele. Avocat ondimi pauvre, okondima mingi ya mbongo ya pauvre. Ntango ko défendre pauvre wana comme il faut, le Dieu ya pauvre wana akopambola yo. Soki olongoli miso na pauvre, ke client azana mbongo, nazo mbongo na ye tokwesa mobola, okwei, okufi, ozindi. Donc Dieu sait pourquoi Zio avocat ok de défendre cause ya veuve ya mobola akopa molo bikolezali koya. C'est-à-dire que na kati ya mosala nkolo aponi yo apesi yo na kombo ya mosala na grade oyo apesi yo vina yo nyonso eza wa na kati. Amen. Vina yo nyonso eza na kati. Mutu asufraka soki atiki nzela oyo eza ya ye akoti nzela mosusu. Ndeba volontaire ya bakadogo ya Mose Kabila. Bakufa pona kolanda $100. Obenga mite pose la militaire, oyoki kaka ba volontaire, okoti pona kozwa $100 mingi bazongati. Mais soki likabo wana eza ya yo, atanzele eza pasi okobuka na likabo wana. Nde makomi elobi, c'est lui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Est-ce qu'il est pasteur? Amen. Est-ce qu'il est prophète? Aujourd'hui nous appelons des prophètes. Mutu oya ya su mukanda ya loi abandi ko expliquer makambo eza na loi to bengi prophète. Asu mukanda ya grâce abandi ko loba makambo ya grâce. Yesu alobaki awa to bengi prophète. Te. Mutu nyonso oya azi mukanda atangi
abandi ko expliquer a comme un évangéliste. Amen. Yango babenga évangile kiziamina. Évangile Soni Kafuta. N'invite mikolo koko Soni a commis nagrani mais évangile Soni Kafuta. Amen. Bon année. Parce qu'azali kozwa. Ko copier. Ndabando yem sabat. Galata le Bible. Esaïe a le Bible. Mais aujourd'hui, tout le monde va se bégayer prophète. Ba prophète na se na moi bazalaka embelete. Botanga discipline ya ba prophète ya makom. Les prophètes envoyés de Dieu on zamba osala ko mona makam comme même makambo asika bazalaka embelete. Amen. Bazalaka pe prophète azam bikutite. Ndenge biso to kanisa. Ba prophète omonaka wana mutuna batunaka. Ba prophète omonaka. Prophète azali leader charismatique. Oya azali pour expliquer poussé par l'esprit dans ma dimension ya makasi. Ba message ya ancien prophète. Aza na difficulté te. Aza ko déboulonner ndenge de quoi lobaki. Amen. Bisika ba pasteur ba kangami be évangéliste ba kangami lui il vient à forer par l'esprit. Ah oui. Et ma kamwazo pesa ba miso ba comprendre te ba miso ba comprendre encore plus tard. Azako yem sabino makambo ezoya. Lokola vengeance lelo. Tout ce qui arrive na mboka na biso to lobaki yango bien avant. Bitumba FCC cash. Oyo bozo mone salimao no to lobango bien avant. C'est ça musala ya prophète. Amen. Après ça ko pesa bino vision ya sika onko la pesio. Ndeki to so pesa vengeance. Une nouvelle discipline. Nouvel ordre spirituel y attend. Prophète azali oy azali ko pasola nzela ya munene tango bato bazo yoka ye mutaso soit délivrance kana maloba na ye. Donc azo kangola esprit na yezo fungwa. Azo ka ba signer longwe na nzoto. Nazalaki wapi? Ezo fungwa mai. Amen. Mama moko benga lui papa. Nazalaki na église moko na poto. Dans ce message na pesi na église wana ba benga ni na église. Alors na vana na ndaku na zwa découragement na samela lisuste parce que makambo nakuta na église na ndimate na kokuta na église. Songi kotonga beaucoup de choses. Oko pesa message ya Nzambe te. Ba yeko benga na église. Na vana na ndaku na samela lisuste na kenda prière. Ayoki prophète ya vengeance azote ya lobi. Otika nzela Nzambe ya cause de découragement na église. Donc on dit non que lui fait à cause de l'église. Amen. Télémé si vous allez. Yo yebite que Paul a le bien me séparera de l'amour de qui? De Dieu. Otika vie de prière, ma be kota et vanda katina yo parce que soit découragement. Ba be ngani aucune église mais na lola te. Amen. Avec une révolte côté na wapi na moté. Alors papa na commis moi na yana ya vengeance. To gagner un. Est-ce que tu comprends? Les prophètes. Et prophète azali oyo soki akiti na terrain, il faut banda boloko. So yo ki message na ye, faut ko bange banda aussi la na motema tina penser. Oyo ki ngai. Prophète n'est pas un pasteur. Il est pasteur dans le sens ya ko battre la paix ba battre. C'est un homme très très fort. Bango bato ba mema ka message ya développement. Il y a révolution. Ils sont des sauveurs. Biso to benga héros to lali to lamuki ba bamel mino héros bondimi. Au cordon ya ba héros bondimi. Sauveur non. Amen. So ki to ke na ba kombo ndenge ezali ba to ebele bazo mériter ba kombo na ti. Ba kombo oyo roi eza kombo ko sakana.
Président de la République, comment vous savez? Comment on est si valeur à Congo? Parce que baza ko mérité en côté. On a kilo pour benga. Amen. Pourquoi banda prêt, mais pour aussi les ardents, aux yeux dentaires. Aux yeux dentaires. Parce que vous benga montu bongo dengeni. Et où tu vois, azu yango wapi. Azu yango wapi. Amen. Mais nga penza boyo kota doute que na sauveur te. Mais kola ko beta yote. Parce que ba caractère nyonso ya ba sauveur nazana. Amen. Dimension nyonso ya ba sauveur ya ba prophète nazana. Prophète abanga royauté. Abanga président de la République, abanga généralité. Parce que tous ces gens baza bana ya prophète. Parce qu'on a besoin ya vie et pas ya prophète. Preuve na yango na loi, au comme roi, il faut prophète à sopelo ma faute. Au comme roi, te soki prophète à sopelo ma faute. Masuza bongo te. Prophète muto chaka roi, prophète muto longola. Soki bolingi mboke bonga, bo pesa ba sauver seni. Et si. Amen. Mais pourquoi pesa ba laïque de l'individu seni? Ba rosicrucien. Ba magicien, ba fanatique, ba parti pris. Celui qui n'est même pas défenseur ou sauveur, bon peut essayer, bon peut essayer. Si ka ba kaka ba kapo ba cha ba konzi. Si ka ba cha ba konzi. Bo kene na ba chambre spirituelle en Amérique, bo ke ba makambo za na kati, po ba pona mo konzi. Amen. Bo yena ndako bolobi papa na biso papa na bino azana mbo bo bénéficier à côté. Ba makam na bana makam na ba doit bénéficier. Bo papa na biso te. Asa papa na biso te. Papa soki kana kobota te. Amen. Oyoki ngai. Papa soki kana kobota te. Processus nzela mobile. Est-ce que l'avocat soki papa na kana ko za diplôme na ko prêter serment? Si ma kamweza ko réunir biloko ebele pour ba benga yo serviteur de Dieu. Amen. Pour ba benga moto roi, il faut prophète akita na kati ya Israël. Bato batoni ba notable ba bengi bato alobi makamwa sobi mafuta ayebisi bino nkolo aponi. Bino boyokeli. Et soki nkolo aponi bo s'opposer na ye bokufi. Amen. Bo salini beaucoup fi ndeko muto nkolo aponi na domaine na ye bino boyebi babenga chez vous serviteur de Dieu les amuto za na Bible aya telemi na coin wana ya parking kota wenze ani boyebi sabati yo batondi bobengi serviteur de Dieu bino serviteur de Dieu muto alati a école pastorale na makomi bokot na moto serviteur de Dieu ndeko moko ayebi mikola zo beta guitare na ye mutu alati kazaka achekol pastoral akoti na bise abandi Yesu azali yawa bala moko abandi kozwa ofran kombo na ye moyibi nzembo kitoko na lebi garso za mwana ya wapi ya vengeance oya yemba ki nzembo ya election bo mona to bo mona te mwana ya wapi ya vengeance wana bana na biso ya vengeance. Nzembo ne bimaki na lumelu. Ebimaki mon maman. Bana vengeance. Moto asilisi université. À côté na parti politique ya papa na ye. Akomi fanatique. Bala moko bayokani. Bakomi si député. Alati kazaka. À côté na parlement. Alobaka pe eloko te. Bakaboli mongo mboka. Babiki ye moyibi. Nzembo kitoko. Nzembo kitoko. Mais moto yo bakoluka bakanga ye. Oyo aza koyemba biloko kitoko yende bakoluka bakanga. Amen. Mais oyo ayembi awa toza mwasi ya moto azate mukongo moto wana yende bakonzi bako soutenir bako bwakela mbongo. Mais oyo aza ko interpeller conscience des ministres que papa keba kaza ko beti wana okomi moyibi
na komo natika mutu wana ne bakoluka intimidé ta intimidation si ça qui nini elekaki. Est-ce que ozali oyo baza ko benga yo? Est-ce que ozali eza grade na yo? Amen. Oyo ba ben chantre de l'Éternel. Bon, chantre de l'Éternel, gege nakat ayeko sala ni, est-ce que ozali chantre de l'Éternel? Mais parce que chez nous, il suffit au sanguis, au tchèque comme Yes, au tchèque comme Kimba, au Yekobima, d'office, Bayamio, serviteur de Dieu. Amen. Na Congo tout puissant, Torobom, c'est la même makambo ezala kitoko. Ba prophète na ba pasteur ya mboka mosusu, soki nzamba pona yete akobanga ya côté ya awa, akobanga. Pondenge makambo ekozala, na moto ezopela, okoka lisusu to ya korole ba komole. Okokati. Amen. Côté na taxi, de komoni lieutenant, ya roulage. Aïe, c'est élément. L'accent mekanda. Chauffeur à bandi. Mokonzi. Amen. Roulage balon je m'appelle. Muto aza kotala mituka na nzela. Oyo ezas abatela yo sécurité na yo routier. Yo mbala moko bandie nani? Mokonzi. Je m'appelle. Ateleme wana. O lekate. Makambo comme compliqué. Ngana lebe mokonzi na yote. Yo benga ke mokonzi. Makambo comme compliqué. Faut pas kange motuka. Pona nini tozoyeba makambo osala te. Toyeba te nini to benga te. Nini to sala te. Tozoyeba te. Amen. Mama na bino. Oya boti bino. Abanda koloka bino. Aza mama na bino. Mwana lion bana na ya zobatila. Moko akufa te. So mwana ennemi asimba bana alandi ennemi. Mais bino mama mutu aza kote kabino. Mama na bino. Po aboti ndeto bengi mama. So itoke na vrai sens. Makambo ekobeba. Amen. Mwana oyo papa nena bozwi me mwana atangi te. Azali mbongo akotanga atangi te. Papa na bozwi. Mbongo atie na ambiance. Na bapasi na ye atangi te me adebria komi moto. Papa ye kobima lobi nazaka ton père. Boya ne pa na biso ke papa benga bana toyokana. Papa vanda. Toko boya boyoka. Amen. Po abongi. Po akomi moto. Ndio yoko bi mwana na ngai nani na ngai? Non. C'est pourquoi ceux qui osana bomo zwa bana na yo bokola bango. Ata pasi eza mwana yebake dozo boko mana pasi. Ke osundula ye quelque part ya mona ka lokolo zana bozi okipaka bango avanda wana. Amona ndenge zo souffrir yepe ya mona ayeba na vie na yeke papa azalaki na volonté totanga mais azali na makoki te bolingweza. Mais akotika bango na kitoki mosi yoke ikote ya ngengenge okeko non. Amen. Est-ce que bozali na ba président? Est-ce que bozali na ba homme de Dieu? Ou bien ba homme de Dieu? Est-ce que bozali na bato wana? Oba mboka mosusu bazana bango. Amen. Chef d'opération et armée américaine. Ou ya États-Unis. États-Unis na bituma na mboka mosusu. Chef d'armée wana américain. Akoma ko jouer des rôles. Quand azana Amérique, kuna azana mboka mosusu. Azo manduki kuna akotsa infiltrer jamais. Son esprit, ses yeux, zol, matoy, motema na ye. Et là ti drapeau ya Amérique. Malamu akufa na kati ya champ de bataille que alle qui s'ennemi ya ko détruire Amérique. Niveau bato na bakoma. Moto wana bako beka ye commando, opérateur. Donc so kuna ba beka moto général. Au moins 35 ans. Hein? So ba beka général. Donc à combien de niveau moko mwana moke mais na niveau moko donc akoya ko sala opération ye moko.
à Betibino. Chez vous, des généraux, Bazali, Koto, d'abord, la nationalité compliquée, Teni Naye, Koto congolais, Teni ne Koto et Kolomosus. Oh! Grade Nayawa, il y a Congo, grade Koto, il y a Ndenge Mosus. Moko, na Teni à RDC. Na loboko beta caché Rwanda. Teni ya RDC. Bazoto na ye. Caché yo utu. Okoli wapi? Naza Congolais. Bo caché yo fo beta RDC. Oyo euti wapi? Moto asota. Okote la ki wapi asota. Amen. Amen. Américain. Okote Teni ya Amérique. Na caché à Betty Dubaï. Jamais. Chinois. Okutaye na Teni. Ya Chine. Okutaye na caché à RDC. Amen. C'est pourquoi. Na tango boko zelaka. Pebolo bakake ba Chinois ba yeko songa biso bo mikosaka. Soki omoni bapaya na mboka na bino ba yeko luka vi na bango. Oyoki ba Chinois nyonso bozana bango oya sunga kabino komo nina na ba boutique na bango boke na koza biloko fele ayeko luka vi akende ko bombisa Chine ayeko luka vi mbongo na ye na banque na Chine tala bato oyo bazui botson bakangolami des hommes libres ba Nigeria ba ye awa koteka ba moteur mbongo ezokende wapi Nigeria awate parce que yebi ke naza mopaya na kati ya mboka wana na ke ko luka vi alors tapo vanda bozolo bake ba Monisco alobi boy ba ko sala ba pouvoir boy Monisco ya ko luka diamant na mbongo bazwa ka mbongo en aucun jour bazwa conflit na pouvoir pour avantage na bino aucun jour. Le babino mo comprendre batoyo Monisco te banane muyibi to benga na muyibi ko muyibi ba benga na kaye assassin bataka kaye mais les Congolais rêvent tu es à tel point balobake Union européenne à kota ki réunion sur biso kutu balobi boy elokuta Union européenne a bundela ka intérêt ya Europe du 1er au 30. Le reste, distraction, bazo salabi. Kobika na bino, kabiso bato koyana. Amen. Même yon dengo vandiao. Est-ce que vous avez pensé un jour que, ok, les Chines, pour banako sunga ba chinois. Ça ok, Chine, ozo luka vina yo, pour kitanango wa Kinshasa. Mais, et pas na biso, ato bimi ok Chine, oso bimi tu, o komi na matati, ba compliqué on a douane mi to ka no vendre ba lo ka ba te ka mona vente publique ba on yokola yo mais ceux qui chinois yao bon moni ba nzete na biso katsa kawo ba zui ba nzete zoke ba fongoli porte kuna na mboka na bango nzete sala ni e kota ba sala ba bois na intérêt na bango ba bois wana ba ya kote ke la bino cher on y est que biloko ba ndeko na biso bazozo kuna ba fongola porte e kota ka pona intérêt na biso ba koense ba mona douane na matata po. Une opération de technocrate, technique. Est-ce que vous comprenez? Alors, ma question simple. Vous avez un douanier, vous avez un directeur, vous avez un DG, est-ce que vous allez dans le bateau? Amen. Et ce qui est que vous avez un juge président. C'est ce qu'on a dit. Il faut un juge président sauveur. Il faut un juge président congolais sauveur. Quand je parle des Congolais, il faut le sauveur. Amen. C'est-à-dire que Chinois, c'est pourquoi quand Dieu vous envoie quelqu'un en Mboka, ceux qui vont négliger, Yesu alobi, ceux qui vont boyengai, Mboka mosu se boyambangai, et Mboka wana et gobota ba fruit. Ceux qui vont boyengai. Amen. Je vous dis, bota la bana basi nyonso, la plupart.
Oyo, les hommes de Dieu, bah, on zamatindi. Après, à consulter, na bala yo. Moi, si on a fini mon tonanzam. Toi, boyi. Toi, boyi les balles. Toi, balia, bomber les balles. Bota la vie na bam. Et bon, qu'elle bota la vie à moi, si on 10 000 balles. Bon, qu'est-ce que tous ces gens, la plupart souffrent. Amen. Donc, nazo linga, comment na yo, grade na yo, est sauvé bat. On travaille pour dans le coup moyanan, c'est fini. Terroriste à yé moko. Andimi a risqué liwa. Attaquer banguna obataka mboka na yé moko. Ba yokani alibinga na zoken. Alati babon, a koti na avion, a bombardé kaka, avion wana po, ba américain, ba bonisa bango, ba boma bato na bango. Terroriste yé moko. Ba Congolais, Lukumoka 80 millions d'habitants. 80 millions d'habitants, bazoko ka 4 personnes. Amen. Yango vanja salobo garder silence, bisoto bonde la vie. Makambo na l'église neuf sa minen, o bobenga ya minen, ezana ba poto, boyoka kote. Okuna pasteur ako bonde la bino te po offrande na yezo salani, ezokota. Amen. Au bonde la bino te, ba pesa ba policier, akoma mi ba politicien. Mbongo ezokota. So azana problème ngalo, botinde la ngai, ba sonda ba yi. Yete. C'est pourquoi l'église a miné moment, ba sala ka n'importe quoi. Maman a besoin de vendre. Le père, on a besoin de l'église. L'église, on a maïa mboula nyonso gebeti. Et toni na le père wa bal. Boya propose. L'église, on a bakanga nzela oyo. Soki oye na mutuka na yo mwayo kota na ndaku nezate bakanga nzela. Bandi l'église, on a basuba na vini. Salite na bandi l'église, on a kota la te. Ake na police. Nous commençons non. Police a occupé pour nani moto wana sala kombo assez élevé à lobi bazar soki nani. Nani retrouver solution ya biso babola. Il faut qu'on aille à la générale pour bakota likamo na yo. De biso tozote ya boy. Toza na relation na ba générauté. Nani okota likamo na biso. Kaka général oyo asana molimo ya nani ya nzambe. Ndako yebisa bato botika musalima. Si makambo so le bezaso. Botikai. Amen. Nous allons bitumba na ba sataniste, quel que soit le nombre na bango, tokobanga bango, nous sommes venus sur la terre par la volonté de Dieu. Osala bambeba te pozo bonde la mosala. Amen. O comme moi si ya patron, moi si na ye yanda kwa pesa wako lia yamba kayo. Yo comme moi c'est patron, pozo bon de la mosala, o tout ka moi c'est ya libala oyo. Po koma bongote. Amen. Parce que batinyo kende ko boma pour gagner confiance ya patron, yo po dimyo kende ko boma. Non. Zala sauveur. Zala défenseur. Zala bon. Nazo silisa. Ba maman Israël. Mobeko ibimi. Soki oboti mwana mobali, bomayi. Ba maman wana balobi ba se concerter balobi. Biso tozali ba maman Égypte te. Ah, bandeko. Boye ba ke ndenge nzambe apona bino na mboka wana, bozali image na ye. Ne toza ba Congolais, toza monesem. Ba maman na ba lobi Égypte aza Israël pas ali mais biso ba pona biso to bima to botama na Israël descendant ya Abraham bino ya Pharaon c'était moi boke c'est na biso na bino ezali malgré moi le poste na biso ezokoka alors toza ba maman Égypte te ozala mibeko na bino biso pe na mibeko na biso bana na biso to boboma bango te po bolobi Malambo obo maka biso ba mama to kota na liso te me bana na biso jamais.
Amen. Botala niveau 1. Eh maman. Oh, moi c'est à ton gagamboka te lokuta. Moi c'est à ton gaganin boka. Pourquoi quoi ça veut dire? Moi si à côté de ma part le bimboko ebiki. Ebiki. Moi si à côté de rébellion. A bengani pe mibali mboka ebiki. Na Centrafrique ezana moi ça comment mon compte. Ce qui tient na ba Libéria c'est quoi? Ba komaka. Basi obayeba kitoko bazate. Hein? Babata boulay bazoyem, bama miliabel, bazoyem, badobando binate po ezayima miliabel. Bazoyema. Basi bazoningisa mokili lelo. Bon, basi bakota makamo ya mboka te, makamo ya nzambe te, totikela ka mibali, ebele mibali totikalaki, basali. Hein? Ebele mibali. Tala mobali monene, asa ministre. Basali. Mutozi ba premier ministre Moulayi basaleni to basi bakota makambwana mama bosala ni bokota na vengeance bosala ni bokota sauver ya mobali azate ya mwasi pe asa sauver kaka maman sauva kidna kona yena bakuluna apesi makatse papa ngana tokisaka mai yo bwakela kabango abigisa ki libota na yete ndako na bango kuluna akota. Bon, ce qui mobile est ailleurs. Babengi moi si aide ya mobile. Or aide, montaza aide na yo. C'est ça ma casse pour les cailloux. Aza aide na yo. Montaza ça la sécurité na yo. C'est ça ma casse pour les cailloux. C'est pourquoi biso to sécurisaka nzambete. Nzamba sécurisaka biso. Donc ça veut dire ça bokonzi ba sécurisaka ye. Mo connaît ça ma casse té. Vous comprendre le quoi? Mo connaît cortège à ma casse té. Or, bigi s'appelle binoté. Pour y va sécuriser. Il y a quoi sécuriser binoté. Or, Dieu te sécurise à gaieté. Chaque fois, Seigneur, battez la biso. Yé mon toi sécuriser à biso. A trouver la solution, il y a pas problème na biso. À sa finale, tu mettez le mabo auto clôturé. A mettez le mabo auto clôturé. Moi, j'ai qui bête à mabo. Vous savez? Oya obeta ya yo mabo. Mettez le mabo. Amen. Esprit grand créateur, azala tata na yo, azala maman na yo, azala noko na yo, azala gardien na yo, médecin na yo, avocat na yo, nyonso ya malamu pona yo. Amen. Sala nzamba hoteli mawa. Moussous boye boye, moussous boye boye. Tout bon de la bonne vie. Moussous boye boye pas papa Steph. Moussous boye pas nangai, ma bonne. Fongole la biso. Bana na yo bazala bakoma oyo lobi pona bango talatina nazali kokumbola mama Suzanne pambola vie na ye ton esprit est désarmé ezinga ye lata ye ebondela ye bondela libota na ye bondela bana na ye likambo na yo nemonisa makasi na libota Esprit Saint, Esprit bon grand créateur mama Suzanne azala oyo kolo yo lobi pona ye pona bana na ye pona libota na ye mais pona bana nyonso ya ba chance état spirituel physique na ye yo aussi mayango modela ye bitumba de présence na yo et empêcher ba yini na ye nyonso au nom de la parole amen. Esprit Saint, Esprit bon grand créateur ozana kati ya biso basani pour sauver, pour aider, pour épargner, pour élever. Avec les paroles puissantes que tu nous as données, nous allons bambola maman, bambola libota naï, bambola nyonso yaï, au nom de la foi, au nom de la parole. Nous allons solliciter présence naïo, Esprit Saint grand créateur, et opérer par miracle. Via ma mesa na oisa mokano naïo et non ma bénédiction à bas. Nyonso yaïo et disparaître.
n'a pas molié, n'a pas molié botanaï. Au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Esprit bon, Esprit Saint grand, il n'y a point de Dieu comme toi. Par la puissance de ton Saint-Nom, nous allons bénir mon frère. Colombola, tout ce que l'ennemi avait planté, semé, bénir sa vie. Kofongola, porte, il a le légué, nyonso. Oyo, amona te amona, oyo asimba te asimba. Le boko yo ezala ya yo, parce que ozana kati ya basali na yo, pour accomplir de grandes choses. C'est comme un menene comme ça, mon ami, mon frère. Azala te oyo bato badoli, mais azala oyo ezabela kanali. Au nom de la parole, amen. Esprit bon, Esprit Saint grand créateur, nous allons pas pour mon frère, c'est ça. On pas pour la vie naïe, l'activité naïe, banzela naïe. Parce que Dieu est un Dieu n'a qu'à dire ça. Le boko yezalaya yo et sibié pour la pour la yi. N'a écrasé ma boca ténèbres, n'a écrasé ma parole à ténèbres, ma calcul à ténèbres, ma complot à ténèbres contre sa vie et échoué. Père Saint, juste que ton esprit est désarmé ta présence et accompagné, bien aimé sur tous les plans. Dinaïe dépend de Kakanaïo au nom de la parole. Amen. Esprit bon, Esprit Saint grand créateur, avec les paroles de bénédiction, nous allons comprendre la bien-aimée Janie. Azala oza mokao na yo et non oza bakalaki ya basokina bandakaki. Azala oyo lobi mpona ye, tu l'as créé une femme sur la cœur des hommes. Kolo élevé, comme le laïe vapor, pour voir la vie naïe, à sentir réellement que Aza pour vivre la présence de la au nom de la foi. Amen. Les saints bon Dieu, je bénis cet enfant. Moi, na oyo, akoma oyo lobi, azala oyo lobi, par la puissance de ton Saint-Nom, azala te omo lili ya mabote kani lobi, n'a pas moli, que ton esprit est à présence et accompagné sur tous les plans au nom de la foi. Amen. Par la puissance de ton Saint-Nom que je bénis la vie de cet enfant. Moi, no azala oyo zamokano na yo, et non ezaba kolkili ya motoma ya sorcellerie. Que ton esprit est désarmé et accompagné sur tous les plans. Azala oyo loba au kana au komisa au kongisa ponaï. Au nom de ta parole. Amen. D'autres éléments, donc le les bateaux clôturés prier na biso, nous pensons à une offrande. Après prière. Notre bon Père, notre bon Dieu. Le coup mignon soto son celui Esprit Saint grand créateur. Merci pour la mokolo kitoko oyo pesi biso. Mokolo ozali ko fongola bongo na biso, mayele na biso, bomoto na biso. Kombo na yo ekumba maye pambola malikolo na bakombo nyonso. Otindaki maloba na monoko basali, maloba wana ebimaki, bao basali laki yango babikaki. Tika ete libota oyo bamoni tosimbi bayoki babika. Loboko na yo ya nkembo pe ya nguye sembo la malikolo na bandeko nyonso bazali kolanda biso. Yo simba bango bisika bazali pona kopesa ba solution na ba problème na bango. Bomo ya bana vengeance ezala mokano na yo. Bomo ya mboka Kongo ezala mokano na yo. Kolona kokamwa tozali na bato na se na moi oza bazana ba grade me bazangi kaka esprit na yo. Sopa molimo na yo. Et je suis na bomoi ya église pour église travailler pour na lokumo na yo be ko bika ya mboka. So pa molimo na yo na kati ya baye bazako sala politique pour bako sa mission na bango malam. So pa molimo na yo na ba homme de science pour bako ki sa mission na bango malam. Vous allez ko souffrir parce que nous avons des hommes et des femmes sur la terre au bazangi esprit grand créateur kati na bango. Balati molimo égoïsme. Molimo ya basassin ya lokuta ya oboma. Nde yango bazako salela.
sopa molimo na yo na ba foyer pour na kopesa kimia pour na kopesa komikitisa pesa molimo ya bolingo na mitema ya bato na mitema ya Congo pour congolais na congolais ayeba pourquoi za congolais a travailler pour na Congo et pour na lokomo na yo to pamboli libota ol to pamboli ba oba kolanda biso lelo lobi tomi kolekoya babika balonga bapambolama les armées etalaka mokolo lelo etambola na biso elongisa biso ebundela biso médecine spirituelle oyo etretaka biso etraité biso bakisa molimo etraité biso afin que babeli babika ba service spirituel oyo basalaka ba entretien du corps basala entretien ya ba corps ya bana vengeance pour balongola tout ce qui n'est pas de toi afin de nous donner soto malam na pamboli bota na yo na pamboli bana na nza na pamboli basali na yo bipai na bipai bazali mutu nyonso akoyoka maloba oyo abika alonga azwa biyano au nom de la foi au nom de la grâce au nom de la parole qui donne vie au nom de l'Esprit Saint grand créateur au nom de l'Épétrologie. Amen. Amen. Kola pambola bino lobby tokozala na prière. Papa Steph, nous avons même salué sur prière et évangile peso. Kola pambola bino dimanche rendez-vous mon nene ya biso de Sikao. Isabana na yo bazala bakoma oyo lobi pona bango. Talatina nazali ko pour la maman Suzanne. Pambola bina ye ton esprit est désarmé et zingaye la taye. Et bondela ye bota na ye bondela bana na ye. Comme on a eu le monde Samakat dans les botas. Esprit Saint, Esprit bon, grand créateur. Maman Suzanne Azala, Oyo, Koloyo Lobi, Ponaye, Ponabana Naye, Ponali Botanaye, mais Ponabana Nyon sur la bonne chance. État spirituel physique Naye aussi Mayambo. Au-delà de Bitumba, les présences n'a été empêchées par Naye Nyon, au nom de la parole. Amen. Esprit Saint, Esprit bon grand créateur, Osana Kati Abiso Basani, pour sauver, pour aider, pour épargner, pour élever. Avec les paroles puissantes que tu nous as données, nous allons au Bambola, maman, au Bambola Libotanaï, au Bambola Nyonsoyaï, au nom de la foi, au nom de la parole. Nous allons solliciter présence Nayo, Esprit Saint grand créateur, et opérer par miracle. Via ma mesa na oisa mokano na yo et non ma bobisi ya bana. Nyonso eza ya yo te disparaître. Na pambolié, na pamboli bota na yo. Au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Esprit bon, Esprit Saint grand, il n'y a point de Dieu comme toi. Par la puissance de ton Saint-Nom, nous allons bénir mon frère. Colombola, tout ce que l'ennemi avait planté, semé, bénir sa vie. Conforme la porte, il a le légué nyonso. Oyo, amona te amona, oyo asibate asima. Le boko yo ezala ya yo, parce que ozana kati ya basali na yo, pour accomplir de grandes choses. C'est comme un menene koksamana dit à mon frère. Azala te obato badoli, mais azala oyo ezabila kanali. Au nom de la parole, amen. Esprit bon, Esprit Saint grand créateur, nous allons pas pour mon frère, c'est ça. Au pas pour la vie naïe, l'activité naïe, banzela naïe. Parce que Dieu, un Dieu, n'a qu'à dire ça. Le boko yezalaya, yo, et si billet pour la pas pour la vie, n'a écrasé ma boque à ténèbres, n'a écrasé ma parole à ténèbres, ma calcul à ténèbres, ma complot à ténèbres contre sa vie et échoué. Père Saint, juste que ton esprit est désarmé ta présence et accompagné, bien aimé sur tous les plans. Dinaïe dépend de Kakanaïo, au nom de la parole. Amen. Esprit bon, Esprit Saint grand créateur, avec les paroles de bénédiction, nous allons comprendre la bien-aimée Jacques. Azala oza mokano yo et non oza bakalaki ya basoki na batangaki. Azala oyo lobi mpona ye, tu l'as créé une femme sur la terre des hommes
Colo élevé pour voir la vie à sentir réellement que à sa possible présence au nom de la foi. Amen. Les saints bon Dieu, je bénis cet enfant. Moi, Oyo, Akoma Oyolo, Azala Oyolo, par la puissance de ton Saint-Nom, Azala Debo, mon lili à ma beauté, Kadi n'a pas moli, que ton esprit est à présent et accompagné sur tous les plans au nom de la foi. Amen. Par la puissance de ton Saint-Nom que je bénis la vie de cet enfant. Moi, no Azala, Oyo, mon canonayo, et non, et ça qu'il y a un à sorcellerie. Que ton esprit est désarmé et accompagné sur tous les plans. Azala Oyoloba au Kana, au Komisa, au Kongisa Monaï. Au nom de ta parole. Amen. D'autres éléments, donc le élément donc le prière dans le vaisseau, nous pensons à une offrande après prière. Notre bon Père, notre bon Dieu. Le communion soto son celui Esprit Saint grand créateur. Merci pour la mokolo kitoko oyo besibiso. Mokolo ozali ko fongola bongo na biso, mayele na biso, bomoto na biso. Kombo na yo ekumba maye pambola malikolo na bakombo nyonso. Otindaki maloba na monoko basali, maloba wana ebimaki, bao basalelaki yango babikaki. Tika ete libota oyo bamoni tosimbi bayoki babika. Loboko na yo ya nkembo pe ya nguye sembola malikolo na bandeko nyonso bazali kolanda biso. Yo simba bango bisika bazali pona kopesa ba solution na ba problème na bango. Bomo ya bana vengeance ezala mokano na yo. Bomo ya mboka Kongo ezala mokano na yo. Kolona kokamwa tozali na bato na se na moi oza basana ba grade me bazangi kaka esprit na yo. Sopa molimo na yo. Et je suis na bomoi ya église pour église travailler pour na lokumo na yo beko bika ya mboka. So pa molimo na yo na kati ya baye bazako sala politique pour bako sa mission na bango malam. So pa molimo na yo na ba homme de science pour bako ki sa mission na bango malam. Nous allons souffrir parce que nous avons des hommes et des femmes sur la terre au bazangi esprit grand créateur kati na bango. Balati molimo égoïsme. Molimo ya bassassin ya lokuta ya koboma. Nde yango bazako salela. Sopa molimo na yo na ba foyer pona kopesa kimia, pona kopesa komikitisa. Pesa molimo ya bolingo na mitema ya bato, na mitema ya Congo. Po Congolais na Congolais, ayeba pourquoi za Congolais. A travailler pona Congo et pona lokomo na yo. To pamboli libota olo. To pamboli ba oba kolanda biso. Lelo lobi, tomi kolokoya, babika, balonga, bapambolama. Les armées, etalaka mokolo lelo, etambola na biso, elongisa biso, ebundela biso. Médecine spirituelle, oyo traitaka biso, et traité biso. Bakisa molimo, et traité biso, afin que babeli babika. Ba service spirituel, o basala comme entretien du corps, basala entretien. Il y a ma corps, il y a ma vengeance pour balongola tout ce qui n'est pas de toi, afin de nous donner zoto malam. Na pas mouli botana yo, na pas mouli banananza, na pas mouli basali na yo bipai na bipai bazali. Mutu nyonso akoyoka maloba oyo abika, alonga azwabiyano. Au nom de la foi, au nom de la grâce, au nom de la parole qui donne vie, au nom de l'Esprit Saint grand créateur, au nom de l'épétologie. Amen. Amen. Kola pa molabino, lobby, tokozala na prière. Papa Steph, nous avons même salué sur prière, et parmi les personnes. Kola pa molabino. Dimanche, rendez-vous mon aîné Yabiso, de Sikao.